Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Ouais, bandeko bokoto to solo ya makambo mboka. Bandeko bokoto en tout cas. Oui, je pense que c'est la troisième live nanga lelo. Pour na koya toujours ko ce information ezali. Pour toi ko pesa bino information c'est important bango. Bokota bandeko bokota to solo la pour na moi information na bisa kibino na kena kei nazo luka information na bisa kibino kena luka information donc na ipe na information yango par rapport à concert oyo ya concert au noir salle o baloba ki eza mosusu salle balinga ba beta eza mosusu donc ça veut dire ma kui déjà ça wana un to gagner bango déjà la première salle ba ko quitter ba komi obeta salle mosusu ya molili ça veut dire peuple a évité. Mais tous les adresses tout bande konangai. Gisèle Val Nkolo, merci en tout cas. Koko, merci en tout cas. Bande ko bo partager na ngina pesa bino adresse juste. Tango ko zo adresse on de konangai, partager en go maximum surtout bande ko na biso à Lyon, bato à Grenoble à Paris, bato na biso à Saint-Étienne to koma kuna ebele. To ya maboko te bande ko boyebi koma to agisaka pona concert 4. Bande ko la biso à Lyon, ba se kabino te. Bobi malokola boza ba faible te bande on a biso à Lyon et Grenoble ya Saint-Étienne ata toza ko tina bino poa mais to lingi to mona bino moko boza la présent ba jeune ya Saint-Étienne ya Lyon bondi mate ba Rwandais ba benga bino ba BMW biya Woman and Music bondi mangote to lingi lobby to mona bande ko na ngai ba jeune bola kisake bokomi na maturité bokomi na souci ya mboka na bino beaucoup ka okenda tana ba congé ba mboka na bino tende ko partager de façon ekende pas bande ko la biso ba jeune ya Lyon ya côté wana tout ya ba Saint-Étienne ya ba Grenoble tout partager de ko na ngai partager parce que adresse naza nango déjà awa nazo pesa bino pona ko yisa bino ke donc concert salle ba ba beta mosusu ba fete bino ba kanisi biso to ba bolole donc ba beta na salle mosusu ba beta na salle mosusu. Merci mingi na ba combattant ba sali travail oyo ya ko zo adresse po ba pesa biso bande ko bo partager belé bande ko ngai de façon avant na pesa adresse po ba tu belé ba za informer bande ko la biso à Paris na Lyon ils ont ngote soki 2h30 soki nini au tieka je pense ils ont 60 € bien 50 € aller retour bande ko ngai bozo adresse na olinga bokota avant na pesa adresse pour ko répéter ko sala moi bien te bokota bo partager bande ko ngai na kala mingi te na pesa bino adresse ya place oyo Fabrigas akanise ki ko dribbler peuple Fabrigas o kanise ki ko dribbler biso mais guerre na biso ya bandinde e bandinde comme yo kanisi ke oke ko beta soki wapi kuna ya ko bombala okanisi ke ko lekila nini diaspora omikosi bande ko tout oyo boyebi place ona ningi na pesa adresse lobi biso tout okutana kuna adresse nango ezali eza na salle Paul Garcin wana adresse na Lyon ça veut dire 7e impasse Flezel donc on a 900 ok na qui on a des chiffres donc on a 9001 Lyon ça veut dire salle ya concert oyo Fabrigas ça zo dribbler bato akanisi ke biso tokotika la tozela kaye na double remix salle ya concert na ye place oyo ake kotia concert ya buzoba wana lobi ya komona yango ezali na Paul Garcin 7 impasse Flezel non a 69 001 Lyon donc eza lobi na 18h c'est lobi bango ne batie lobi qu'il faut respecter biso déjà
Lobby toza wana ba 15h toza wana. Ba 15h toza wana. Ba 15h toza wana bandeko. Donc bon continuer oya yoki message oyo. Continuez à partager en gros comment wana ndeko na ngai na place au fabrica ça okende ko beta kanisi ki ko dribbler biso. Atiki salle oyo bato nyonso ba yebela ki ko beta ngo. Ake ko beta ezaka na Lyon na salle o ba bengi ngo salle Paul Garcin. Comment yango salle Paul Garcin. 7 impasse. Frézel. 69 001 Lyon. Donc Frézel, je m'excuse. Frézel 69 001 Lyon. C'est là où concert naye ko betama. Ndeko nanga soko zui message au partager en mbangu et que les citoyens ba ndeko na biso à Paris ya Allemagne au bazar prédispose mbangu il faut lobi to kutana kuna passer 18h pesa musika to comme appelle bien sans problème. Moyebi ka to kende kuna na ndenge ya mibali. To kende kuna na ndenge ya mibali, to kende kuna pona kosakana te ndeko nanga ya Lyon. Ndeko nanga ya Saint-Étienne. Ndeko nanga ya nini ya ba ville tout wana eza wana. Ndeko nanga yaka lokola mobali. Koninga te ba Rwanda ba mona ka lokola biso kwa bana basi. Musicien moko auti kuna na projet ba tuti aya ko bini sabino entre temps Rwanda auti ko poser aéroport international na Congo. Aéroport international. Ati bato tout au ba commandant de contrôle ceux qui contrôlent les tours de contrôle ba Rwandais. Bande ko boli misangai na moni mwana mutazo sonné boli misangai. OK. Bandeko, bo partager message etambola mbangu na bandeko na biso ya Lyon, Grenoble, Saint-Étienne, batutu ba Montpellier, batutu ba na secteur wana ya Paris, na Bruxelles partout. Bandeko to se préparer lobito kende ko défendre honneur ya mboka wana. Charles Mangongo, merci ndenge continue on a partagé ko sala bien. Lobby biso tout na Lyon, na adresse oyo nazo pesa bino. Adresse oyo Fabrigas a pesa ki oyo na ba oui ba yebi toyebi ki auti na Kinshasa ko ya ko beta combattre à faire annuler concert wana ba louer lisusu salle mosusu. Donc ba louer salle mosusu oyo combattant yebité. Mais comme tozana ba ndeko na biso ba combattant oyo bazaka toujours partout service à renseignement et pesi biso déjà information na salle de concert salle oyo concert wana ko leka izali kombo nango ezali Paul Garcin. 7 impasse Flessel 69 001 Lyon. Wana adresse ya place concert ko beta. Eza ba salle moko na je pense na petit chose ba entrepôt so ba nini. Peuple zaïrois, partagez message au ekende. Hein? Ya leo ya impi. Kulutu merci en tout cas. Bienvenue Liboke. Bon partager en tout cas. Bandeko, to mobiliser parce que na moment oyo bozo mona même Koffi Olomide azolinga a démontrer na monde entier que na est calme ezali. Baké ko bini sa bandeko na biso ya beni. Koffi Olomide azolia ba omelette na ye, ba fromage na ye, alobi est-ce que balobi beni nzaneni bitumba ezali, beni fromage ezali. Est-ce que bato ya beni balia ka ndenge ya zolia wana? A dépenser combien pour na kolia ndenge wana? Est-ce que bato etu ya beni bazana moyen ya kosomba biloko ya sombi wana? Tala koma Koffi Olomide azosakana na biso bandeko. Tozo senge pa na bino bandeko na biso. O nyonso ayoki message nde na oleka boy. Partagez s'il vous plaît parce que lobby Fabrigas aye kotia oyo kapea défi à ba Rwandais. Donc ba boyeli na salle ya munene oto sala ki blocus a déplacer à ke na salle mosusu, ça veut dire baza déterminé ya ko beta musique. Peuple zaïrois,
musique ya sa Fabregas et apporter quoi na vie na yo. Yembela ngata nzembo moko ya Fabregas o banditi na suka. Kaka nena mona obinisa bana basi wana soki dendisa yango wana yo peza papa mobimba mama mobimba jeune oza bien éduqué po okende kotala dendisa peuple zairwa likolo ya ko dendisa yango olingi okende o humilier nation na yo bande ko bo partager oyo ayoki message oyo meka ko koma wana po e circuler na ma message de façon bato ba yeba adresse ya place koleka. Donc adresse ya place au Fabregas a Kimi akanise ke ko dribbler biso a Kimi ake ko luka sale mosusu na ba producteur na ba rwandais ezali na Paul Garcin 7 impasse Flessel 69001. Donc, on a des codes à Lyon côté à Robeta. Donc, on a beau partager mbango. Les amis message, je pense que troisième message, tous les ça, tout dans ça la pona, qu'on nous adresse, na yebse bino na ko sala tout ko adresse, to se préparer bande ko biso à Paris, to kende ko kende ko tia e bande ko na biso ya Lyon, ya Grenoble, ya Saint-Étienne maboko. Bande ko nga boya lokola bana mibali. Boya lokola bana mibali, il s'agit kaka mantaba mibale kaka misatu. Na ndenge ya Lyon ndenge boyebeli concert wana okata mibale kaka misatu concert wana kokata deko koya po ozonga po kende kobeta ke oko abet yaka penza lokola mobali place bazali bango bomo ko bamona ke bato ba mibali yaka lokola mobali ndeko na ngai misatu kaka ata 2 na marque ya Saint-Lyon ya Gare de Lyon. Beaucoup de concert dans les kokata. Donc, ce temps aux oya, on se préparait déjà au yebi nenge les kaka. Bo yebi nenge les kaka. Toti kaka ba Rwanda ba meka ko imposer biso politique na bango. Politique bango bazo memela biso ya ko binisa biso, bango bazo développer mboka na bango. Politique bazo bina ya ko ba memela biso ya ba prière milai. Mais bango bazo tonga, bazo iba. Mais yo mwana poto oyebi déjà vu c'est quoi ndenge yo zo mona peda Congo ezo kende est-ce que ko kende ko bina vraiment na situation actuelle ndenge zo mona Congo ezo kende est-ce que ko kende ko bina vraiment non diaspora biso to lingi lobby bande ko biso to kutana wana ebele to démontrer que biso to ba danser te to za ba danser te bande ko na biso Congo tit ba komi ko classer biso ba dernière na monde pardon ba première na famille na nzala to comme premier pays mboka na biso armée tout elingi ekotaka ebimi ndenge elingi mboka na biso ekomi étranger akomi na pouvoir ya kobeta même congolais abomi congolais akundi esa même bandi ko na ba yeba siko ba mona yo diaspora mutoza na conscience o balba crème de crème ya nation ya nation oza okende ko bina na moment oyo ba uti ko installer bino nini aéroport international ya Goma par les Rwandais ok zo kende ko bina na moment oyo ba troupe ougandais ekoti na mboka na biso eza ko bombarder peuple na biso ozo linga ko kende ko bina na moment oyo peuple na yo azaka isusu na ndako te akomi na bazamba bande ko bo partager message oyo kitambula mangu pa ba combattant de façon lobby adresse na uti na sina pesi nazo pesa lisusu salle Paul Garcin place au Fabregas okende ko beta salle na kombo nango Paul Garcin 7 impasse Flessel 69001 Lyon wana eza adresse ya place ya ko beta Dande ko tozala wana ebele s'il vous plaît. Tozala ebele to bima lokola bato ya Kinshasa basa ko bina ata ali na ete azo bina kaka azo kumisa kaka mais biso toza quand même na maturité to comprendre le monde c'est quoi.
bandeko na biso na Congo bazo vivre te. Chilombo memi peuple na esclavagisme moko ya ba noir. Il faut ata mundele. Mundele quand même abazaki ko coloniser peuple, azo pesa peuple biloko kolia. Mais ake ko tika nation na maboko ba Rwandais na ba Ugandais na ba Burundais na ba Kenya. Concert ya ndenge nini oyo ba annulé yango, mais bango ba déplacer, ba ke ko tia na adresse oyo bombani. Pona kozo adresse oyo bandeko nanga eza ba service na biso ma kasi nde tozu. Baza ko so na CC. Ba yebi ke concert bato balingi concert te, ça veut dire ngo monike bazo so na CC ba kanisi ke ba service na biso ko pesa biso information te. Bando ko tozo a conscience. Mutu moko aza jaloux ya muduninga azate, mutu ale sa mutu azate. Biso to kozala jaloux na bino toza domaine moko professionnel. Mutu lokola nga nayebi ndawa jibe ya wera ya kofi nayebi yango. Na oza jaloux na nini? Pona babilamba oyo ya ngwanzu o basomba na Turquie. Eza makambo ya jalousie, eza makambo ya conscience. Bato baza conscient par rapport à danger à nation. Yo oyo zui ma message oyo. Partagez yango na ba WhatsApp na ba Messenger parce que vous êtes conscient. Vous allez traiter le ba peuple mosusu te. Ba jeune à Lyon. Ba jeune à Grenoble, il y a Saint-Étienne, il y a Paris Mobimba. To kutana kuna ebele bande kona biso. To ko kende kuna koyemba te biso ba combattant to yemba kali sute. Biso ezalaka ozo simba action ezo salema. Faut kolongola esprit ya kobina. Nzambe apambola bino bandeko nanga o nyoso bokoti bo partager. Ba o ba site o ezwaka ezo e partager. Tellement lelo na lobby trop. Na lingi na kozonga lisusu soki ba information moso important ezali. Mais on a ébiqué bato ya Fabrigas ba uti kozwa ba convoiturage lelo. Bazo kende na Lyon. Bakolala na kati ya entrepôt wana. Pour place alinga bete za entrepôt. Bakolala na kati ya entrepôt pour lobby bakobima lisusu te. Donc lelo neza boy baza na nzela bakei na ba convoiturage. Yango to lobby rendez-vous bande kona biso o nyonso alinga Congo. Muto aza na considération ya lit ya Lumumba ya Kimbangu. Ndeko na ngai oza na Paris oza partout. Eza bon, eza ozaka na bonne volonté ya kokende na Lyon. À partir de Paris, eza na ngoso ki ba 2 heures du temps soki combien. Na ba vie na ba talis na ba train. Ezo senga volonté ndeko na ngai. Nzambe apambola bino. Vous besoin kana communiquer na pesa bino adresse ya salle oyo ezali Paul Garcin 7 impasse Flacel 69001. Wana nde place Fabrigas ake ko bomba kanisi to oyeba te. Alongwe na double remix ake na moi salle moko amoke. Akanisi ke ako dribbler nation. Mais lobby tout ça na confiance. Ya bana Lyon. Ba combattant à Lyon. Lobby tout ça besoin na bino. Na kozonga lisusu na ba 23h pour na ko mobiliser lisusu. Bolimbisanga en tout cas tellement Léon a lobby trop. C'est comme ça, il s'en est un vertige belé parce que mon ami a mis ça là, la nini koloba trop donc. Nzambe apambola bino. Merci. Ba Congolais nyonso tu ba il faut batala la site nini. Ah, soko ozali Congolais a solo e segneli otala bobele Congo dialogue. Congo dialogue. Tembete. Osasi. Soko di Congolais a solo okokiko zanga mokolo mokote e segneli otala bobele Congo dialogue. Oyeba makambo mazali koleka kuna. Donc www.congodialogue.com. Soko za Congolais a solo. Yango wana. Nzeta lobi yango foko talaka. Congo dialogue. Tina yango ngai pena yebaka makambo makoleka kuna na bosana te. Otalaka peka Congo dialogue. Tembete. Ya, soki ata nazali Congolais so ata bamendele ki bakokiko tala congodialogue.com